Bonjour. Ezali Molobeli, Mobundeli, Yamboka Congo, Koko Matone, Kimbango Congo de la vraie résistance. Ezali Lelo na Isengo Mingi ya Kokutana na Bino Lisusu, Bobo Meseno. Pona kosolola kaka makambo etali mabele ya Congo, makambo etali République démocratique du Congo, makambo etali Kita ya Congo, makambo etali Pasi ya Congo. Makambo etali pasi ya ba Congolais. Yango na lelo tozali na réel plaisir ya koyamba na loboko na biso ya mwasi Miss Christelle Onana Ndombe oyo aye tozali ne esika moko pona tosola ne mwa moke oyo etali République démocratique du Congo et etumba oyo tozali kosala na tosisi ya côté tozali toujours na besoin ya bana Congo. Bazalana biso to sosola to palola to manola oyo nyonso to kosala mpona mabele ya Congo na yango sans plus tarder na bo tenir penza mopaya na biso rigueur nuité po nano penza alendi na ba émission te mais azali quand même mobundeli nous surtout ya moke ya munene azalarate azalara mobundeli surtout azali pona Congo donc ya ngwana bo mona tant monsieur subiso lelo to loba mwa mingi pona ka loba oya ya Congo ye pe ya romanola au bakiso ya Congo bakisa mais pour tenir biso regarder pour tout sto mesana déjà donc on va déjà corps à corps biso na biso ndi bana mboka biso ndi tout au Congo, nous sommes tous ça la misère au Congo, nous sommes tous bon ça Congo, Congo ya lelo pe ya lobby, za biso Bwania Nicolas Mayele. Za biso. Matun. Yango sans plus tarder le sac au maman Christelle. Le sac au Congo matoné kimbango Congo. Matun. Boni. Mon Dieu. Santé za bien. Ay nango lwan zambi santé za malamu. Koko la santé za malamu na mta Congo pe za bien. Non, non. Congo est malamouti. Ok. Parce que vu la réalité où ils ont la carte Mboka, sincèrement parlant, Congo est malamouti. Matondo, Congo est malamouti. Boyoki binomoko, Mama Christelle a levé Congo est malamouti. Ce que remède, tout et l'eau n'est pas sale. Tout au yozo kanisa, au zo mona, on a Congo. Il fallait tambo la ndengeni, il fallait zala ndengeni. Yo na kati na yo zo sentir ndengeni, zo feel ndengeni. En réalité, en tant que mwana ya mboka Congo, mboka na biso esengeli te tambola na lolenge oyo ezaleli. Mboka na biso Congo ezo tambola na ba norme oyo esengeli te tambola. Na ba principe te oyo biso peuple congolais tolingi ezali. Mboka Congo, s'il faut le dire quelque part, ils ont maladie. Na maladie ou na quelque part ils ont maladie. Maladie en haut, aux la diagnostic nango ou bien bozo ça la diagnostic ou bien pendant que les lots tozo linga yo ozala pe otambola. Ozo mona nengeni, si ko ozala nengeni, faut bundela. Au accélérer ou bien au pèse sous mort énergie na combat ou bien ils ont senga pe nanini yebsalon ils ont senga to bunda ils ont senga to bunda makasi pona ikolo ko moposo ki to bundite en tout cas to ko banda ko lela mikolo na mikolo to za la kaka pa ko mais ba congolais bazo ba ke to bunda mais ko bundango au mona ba congolais ti lelo mingi bazaka na distraction. Mingi bazo yape na bitumba ngote, mingi bazo linga makambongo salama na changement salama na magie, mingi bazo linga changement salama na kote ya prière, Yesu nzamba kosala kaka, yo suko opena tumba ngoto bundela, linga to bundela na lolenge nini, na makanisi na yo. Il faut premièrement tozala na nusude, tozala sude, tozala likanisi moko. Ko bunda na losambo eza mabete. Mais tant que biso moko na nuteza lokola bato ba lali pongi, ata to lobito bunda mais tant que ma kanisi na biso na conscience na biso eza assise te
Alors, il faut tous se prendre en charge, conscience na biso ezala. Loko la bateau baza ya ko lamuka, bateau baza ya ko tele. Peut permettre que nyo soye le kanakinya. Matondo, oyoki na kancha apesi mboli, apesi ndimbola lobi conscience na biso so les assister, nous a pas si pona to bunde la mboka na biso, alobi li susu to za la bomo ko to za na unité, la force de l'unité. Oyo ba belge ba bangomo ba ba loba l'union fait la force mais biso ba congolais ko toza ko boya ba biloko wana bozo mona te ke ezo lembe sa pe combat oyo sukoyo ndenge za wana okolinga ko ba do passer le ba message na yo na façon ni na media boye o na ba groupe o kota na ba groupe ko sangana to na makomi na ba Facebook na ba YouTube na ba nini ou na ba flyer bien ou bonosa la ndenge ni penza na ba anglais na oya compagnie mozoli. Oh, normalement tant on a zo loba déjà que faut to téléma, il faut za na ba na majorité ba anglais nyo se ko singa ke peuple congolais faut télé. Eza na nzela ya Facebook, eza na nzela ya ko tambola ya ko kende côté à partir par là, il faut to sala yango parce que to za na posa ya évolution na mboka na biso. Donc to téléma na lolenge nyo se singeli muto téléma. Vous êtes que vous êtes ma télé mais vous êtes libre vous êtes bâti n'ayez vous là on a signé le temps vous êtes ma télé mais n'a pas cassé ni un son peine la position ne se ressent la qui est tombée à la gauche à droite et pour permettre yo au coca coca au coca coca pour se défendre facilement maton le sengayo et pour permettre yo au coca pour se défendre facilement mais pour se défendre facilement la canisare au sengabiso penza cause à la na idéal cause à la idéologie si quoi idéologie ni yo okoki ko yebisaka peuple congolais atikala na ona mutu pendant que mboka na bisoza na situation oyo lobi ki mboka na bisoza malade soko idéologie ni yo pesa congolais peuple congolais lelo pona maladie oyoza na mboka na biso. Bon, en vrai dire idéologie oyo to ko loba ki mboka na biso eza na maladie normalement to na ko loba ki tous à la bateau oyo tant aux zones linga ko sala eloko yebana no uti wapi okomi wapi ozokende wapi parce que ceux qui oyebi esika uti te même si ko zokende okotika na koyeba mote donc il faut vraiment aux en conscience moko Isaac ozo sala ngo pona yo pona bana na yo pe pona génération na yo mobima donc lingolo baké idéologie na yo ozolinga ko yebisa na peuple congolais balongola ba intérêt personnel voilà balinga ba intérêt za la général ona za la intérêt ya batunyo surtout ya mboka munyo surtout po omona na Kinshasa lelo bazolo baki lo yenge ya kusaka na te rien ne marche mais so 17 rebeti so tala ba bar so tala ba église autant ba quartier mais qu'est-ce qui se passe c'est quoi au juste qu'est-ce que je vois là au bandeko ba uti Kinshasa ba yena ba baza kuna message ba pesa so ba comprendre te skopona yo kokolo bani na problème wana pona ngai na kokolo baka ke tolongo la distraction eza lokola lelo ozana nzala mozola ki sa mutu kozana esengo oh tant mozola ki sa mutu kozana esengo tant mutu azana posa sunga yo akozala yango te parce que yo deja olakisi ye ke ozaya kokoka. Donc là qui ça mon vrai position na yo peut permettre yo ozala na soutien pe ya makasi et ko ka ko sala ke o yo za na ngopo sa ezala réalité. Pour le lot c'est vrai que na Kinshasa deux fois au cause na ke mutu allié te banda tango tipo kwa mimo na komi na 16 hôtel et bobi o mutu avant na ndako mo ya bien. Mais en réalité ce hôtel ici ka ou teza ici ko o ko comparer même pas na personnalité na yo. Donc c'est pour dire que tout tika apparence, tout tika ko tromper vigilance. Or toza na nzala mais tozo sa lokola toza ya rotonda eza eloko toko ko salte en réalité matondo na nta toyoki mboli pe explication oyo Miss Christelle onana ndombe azali koloba mais peuple congolais azali moko ya bino moko ya ndeko oyo avandi awa na Royaume-Uni na UK puis azana na kati ya résistance puis azolinga résistance na ye ezala vrai donc yango na ngonga oyo to yoki malako na ye to yoki intervention na ye
comme ils allaient appel à tout ça là na bande des congolais na rentre au cause à la peine na na piqué où ils allaient na ambassade ya Rwanda le 16 Oyo na rentre aux Alawana. Oui, obligatoirement parce que Naza censé à Rosala pour toujours bunda pour Nicolo. Ok, na rentre à Parico mutu aza pour organiser ngo pe na ba groupe mususu ya résistance ba CRC Conseil des résistants congolais na nzoyé biango na tapare quoi zo organiser ngo mais apare quoi zo sala appel na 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 ba congolais nyo surtout ya UK na ba congolais nyo surtout au bazali aux environs ya UK au bazana temps ba yebake le 16 et ko zala benda bika kuna na liboso ya ambassade ya Rwanda et lo roni nyo ko lo bana sika wa on a relancé kaka message na bandeko oyo peuple congolais au biso tozali to meka ko kozala le 16 wana et ko sunga biso makasi pona ko talisa vraiment na mokili mobimba ete po sana biso tozana ngo pona ekolo Congo parce que nkita Congo eza mboka oyo bakoko batikela biso donc nous devons tous ko telema pona Congo alors faut tozala wana to ko kakotambola to ko kakoluma to to pesa posa na biso ko talisa posa na biso pe permettre que otozala ngo posa e kende biso matondo matondo yangwana to betimbela na bande konyo surtout ya Pareco bakoko va émission ba partager yango pona appel les ali wana pona ces 16 août 2019 tous ali bisonyo surtout to bengisa mi liboso ya ambassade ya Rwanda na kanisa train na ngweza ka bakelo line na na Marie na Marie le Born wana to kutana wana pona sokom da moni tribunal ya ya Westminster na ata ezaka juste a gauche wana ya tribunal biso surtout to lukato za la wana to kutana wana ona Congo na biso na ebité suite ya ngonga to yambio na la suka ngonga na ebité soroza na liloba ya suka na émission oyo liloba ya suka na kokoza nango en tout cas peuple congolais to prendre conscience to sala na conscience ezo sala que so ki to telemi to lamu ki na bomoto makanisi na biso ekoza malamu en tout cas to telema to bunda ko nekolo Congo nyoso pokini malamu parce que elikia na biso eza Congo na biso to récupérer yango comme il se doit to longola ngo na kati ya maboko ya bato bazo continuer ko manipuler biso matondo boyoki ndenge Miss Christelle onana ndombe ya lobi to to elema to continuer ko bunda la Congo mais to ko yamba ye susu na sima mikolomi bale misatu pona to sola surtout pour nos politiciens ba politiciens biso ba osala nini pona Congo et puis singela ki ba sala nini et si ba sala nini pe donc na rentsa to yamba yo na mokolo ya samedi ou bien après wana to yamba yo po to ko rasusu ko solo la mingi pona maye matali Congo na rentsa ozala bienvenue et studio kuna na sima kuna ba sala so signe na ngongo to tikala ki na ona rentsa si ekoki belemi matondo mingi, ba yenge yenge na ba combattants ba congolais nyo surtout et sikano surtout bozwami, ezala ki ba binonde koko ko matone ki mbango Congo de la vraie résistance, na yamba ki bongo moko ya ba congolaise oyo pe azobunda ko mone Christelle onana ndombe na kanisa oyo ozana besoin ya contact na ye ou bien ba question ebi ba ni tout ça a contacter biso na numéro na biso oyo Roger Ochawana na kanisa ozana malamu pe ako zwayi. Matondo, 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 ingetia.